Ya nazali na Kinshasa, ale nakomi awa na nani, na Poto. Nazali na Kinshasa, ale tokomi awa na Poto epa mama na nga awa na Allemagne. Ale sikoyo ye azalaki na mobali na ye, kombo na ye papa Bruno Jean Landu Kanza. Biso tofanda na Allemagne, tofanda na Rendsburg, na Thoman Platz. Donc biso tobandaki kofanda, ngai, mama na papa, mobali ya mama na nga, na naleki na nga mwasi. Sikoyo ngai nazali na Kinshasa, ntango na ye awa nazalaki na nga mpe vierge, nayebi makambo ya mibali te. Ale sikoyo après quelques semaines toke na hôpital. Mama abotanga alingaki acontrôle nga, ayeba soki naza vierge ou bien soki naa na beba. Ale toke na hôpital, bake kocontrôle ngai, nazalaki vierge, nayebi mpe makambo ya mibali te. Ale sikoyo après quelques mois, nazalaki na novembre, décembre, janvier, février, mars, avril. Ale sikoyo mama oyo aboti nga azwi mosala, abandi oke mosala. Sikoyo mobali na ye abandi otika na kati ya ndako. Sikoyo na nanga mpe nandamaki kotika mpe na kati ya ndako, naleki nanga mwasi. Sikoyo ezali mokolo moko boye, na fin na ngai na chambre na nga, na banda osala makambo na ngai ya classe. Ale sikoyo mobali ya mama aye na kati ya chambre na nga, aye kokotela nga, aye koyebisa nga ke mpo na nini nga naza vierge na nayebi mikambo mibali te. Ntango nga nazali na Kinshasa, babandaki kobetela ye makambo ke nga nazalaki na mibali ebele, nazalaki ndumba, na banda osalasa makambo. Ale sikoyo ye papa ngo, ye pa Bruno, ayebisi nga ke ndenge naza vierge boye, il faut ye moko adévierge nga. Mokolo na koloba vérité, akozongisa nga Kinshasa, ou bien mokolo na kobimisa vérité, ou bien mokolo mabe ekoyela ye, akosala nga mabe. Ale sikoyo mokolo yango mpe adévierge nga, na bima makila nore pasi. Ale sikoyo ekomaka kokende bongo, kokende bongo, aosala nanga sexe, aosala nanga sexe. Ale soki mama ke mosala lolokwa na bando osala trois fois, ye oya asalanga sexe lokwa lundi, mardi, lundi, mercredi na vendredi, trois fois par semaine osala nanga bongo. Ale sikoyo abandi kosala, kosala nanga bongo. Sikoyo nabandi kotuna ye: "Papa, mpo na nini osala makambo boye?" Et puis abandi koyebisanga ke etali yo te, nakosala makambo oyo nyonso nalingi, oza nao mpe mwana nanga te, ata ndenge na mpe biso boye ekosala nango ndeko moko te. Abandi oyebisanga kutu ke o nazobebisa yo te, naopesa ndoki kutu santé, o naobebisa yo te, naosala nde kutu bien. Ale sikoyo abandeka kosala nanga bongo, kosala nanga bongo, kosala nanga bongo, ti ezalaki mardi ya le 26 novembre. Ayebisi nga ke tokobima, naoke classe te, akobenga na ekole na biso, akokosa ke naza maladi, naokende classe te. Ale tokei mpe na nini, na Kiel, na ville ya monene. Toke kuna na Kiel, nakende nani, nakima classe, nakende classe te. Abenga na ekole na biso, akosika na maladi. Ale toke kuna na ville ya monene. Ale après toke kotambola, toke kotambola. Ale toke na magasin moko boye, TK Maxx, asombeli nga robe moko boye, ezalaki soki 17 €. Ale et puis tozongi na ndako, akitisi nga kota station place bateka baessence. Ale nazongi na ndako, ale ye akei na ye soko te moko. Nakoti na ndako, to nakoti na ndako, namoni ye mpe motu moko mpe te azali na ndako. Ale ntango nakoti na ndako kuna, nalambi nanga mpe fufu, nalingi nalia biloko na nga boye. Et puis mama ye akoti na kati ya ndako, asilika ye ku makasi. Akoti na kati ya ndako na ye mpe papa mpe azalaki mpe, ye mpe azalaki mpe na kati ya ndako. Ale mama akomaki na ke: "Josiane, owuti wapi? Ozalaki wapi? Ozalaki na ekole te? Nakende na ekole na bino kuna, naki otuna soki yo ozalaki na ekole." Ale et puis nakosi mama ke, nakosi ye ke nakendaki epa camarade na nga mwasi, nakendaki kozwa mbongo, napesaki ye. Ale nakosi, kosi, kosi mama. Atuni mpe sikoyo mobali na ye ke: "Bruno, yo ozalaki wapi? Okendaki wapi?" Ale sikoyo ye mpe awangani ke azalaki epa mobali na ye. Ale après mama abengi police, ayebisi policier ke makambo oyo nyonso eleki. Ale ntango ayebisi policier ebongo, ale et puis mama oyo abotanga Alingaki lisusu ayeba soki naza vierge ou bien soki naza vierge te, po mpona bakende da kocontrôler nga. Ale, sikoyo ayenga soki so bacontrôler nga mpona yeba soki naza vierge ou bien soki naza vierge te. Ale, toke kuna na hôpital, nakosi mpe susu docteur, mpo mpona docteur ya mwasi atunaki nga soki da nasala da sexe, soki da nayebi da makambo mombi ya mibali. Ale, nakosi docteur ke nazalaki na mobali, naza na copain na nga, da tosala na ye da makambo nyonso, tosala na ye da nyonso. Ale, nakosi docteur. Ale, nasoli lisusu na mama, nakosi lisusu mama. Bapolice mpe batudi nga mpe baquestion so soki nango adévierge nga, soki nango aza boye. Ale, nakosi mpe lisusu police. Ale, et puis mpe eleki nango mpe, makambo mpe esili nango, eleki nango mpe. Ale, mercredi le 27 novembre 2019, nake na ekole na biso. Tokendaki nanga mpe na ekole, nasala nanga mpe makambo nyonso bien. Toke na ekole na biso, mama oyo abotanga, mama Mireille, ye azalaki na termine na madame oyo atangisanga na ekole. Ali, sikoyo ntango mama aye nanga mpe nake na ye mpe na nini likolo ya secrétaire na bureau na madame na biso azalaki, na papa mpe azalaki, pa Bruno na leki nanga Liza mwasi. Ale, mama ayebisi madame na biso ke azali na besoin osola nanga. Et puis tokende na nini, na salle moko boye, tofai na mama. Alakisi nga mpo na robe oyo tosomba na kile. Ye papa Bruno ayebisi nga ke nabomba yango, soki toke na kati ya ndako, nabomba robe wana. Soki mama amoni yango, soki atuni nga, nayebisa ye ke nasombaki.